na nzela ya Bibilia. Molongo ya malongi ezwami na Bibilia. Ebongisami na Dr. Venan McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimisami na Transworld Radio pe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi tope boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na Kolombote. Émission eye eutaki koleka. Tomonaki mokapwa yambo. Molongo ya zomi na libwa kino mokapwa mibale molongo ya tuku mbale na mibale. Na buku ya Samuel wa yambo. Na mokapwa ya yambo. Molongo ya zomi na libwa kino tuku mbale na mwambi. Tomonoki lolenge batalesaki biso ete okati ya ba Israel ya kala. Kozala ekomba ezalaki likambo ya mpasi makasi. Eloko ya motuya ya basi ekomba ezalaki se losambo. Mobali wa ye Elkana akei elongo na libotali ya ye mobimba kobonzela Yawe libonzali ye. Bakobonzaka mobu na mobu akei kokokisa elako ya ye. Kasi Ana akei te. Alobi na mobali wa ye na kokende bobele soki mwana atiki mabele. Elkana alobi na ye sala lokola olingi. Bongo mwasi atikali ondako. Mokolo mwana atiki mabele. Ana akendeki na ye akamataki ngombe mobali ya mbula isato, ngoto ya fufu na mbeki ya vino. Akendeki kotika Samueli ondako ya Yawe osilo. Samueli azalaki na ino elenge. Babomi ngombe pe bakei na mwana wa ye epai ya Eli. Ana alobi nabondeli yo mokonzi. Ngai nazali mwasi oyo telemeki awa penepene na yo tango nazalaki kosambela Yawe. Na mokapo ya mibale na molongo wa yambo kino tuku mibale na mibale tomonoki lolenge Ana asambeli boye sima ya kobota mwana. Motema mwangai motondi na esengo po ya Yawe. Mosantu lokola Yawe azali te. Zambi bobele yo ozali mosantu. Mokote azali na bokasi lokola nzambe wa biso. Baye bazalaki kolia malamu bakomi koluka mosala poete bazwa mapa. Baye bazalaki kokufa na nzala bakomi kotika mosala poete bapema. Mwasi abotaki liboso te akomi kobota bana mingi anoni. Yawe azali mokonzi wa liwa pe wa bomoi. Yawe akokomisa mosusu mobola mosusu moto wankita. Ye moko ako kitisa bato pe akotombola bango. Ako batela bato na kukumisaka ye onzela ya bango, kasi bato babe bakobunga okati ya molili. Zambi moto akobika na bokasi bwa ye moko te. Elkana azongi orama ondako ya ye kasi mwana atikali pote asalela Yawe o miso manganga nzambe. Tala na bokuse maye tomonoki na emission eye elekaki. Tolanda sika maye mabongisami lelo. Samuel wa yambo mokapa mibale molongo ya tuku mbale na mibale kino mokapa misato molongo ya zomi na libwa. Mokapa mibale molongo ya tuku mbale na mibale kino tuku mibale na mitano. Ebandeli ya buku ya yambo ya Samueli etalisi mbotama na ye na lolenge oyo akolaki ti akomi zuzi pe ndenge bokondi efandaki o Israeli. Lisolo ekolobela mpasi oyo ekotaki na bonganga oyeleko ena pe kobonza Samueli na Yawe. Molongo ya zomi na mwambe kino tuku mbale na moko. Natangi mokapo ya mibale. Samueli azalaki kosala mosala o miso ma Yawe. Ezalaki ye na ino mwana asili kolata efode elamba banganga nzambe bakolataka.
elamba ya malekani. Mama wa ye asoneli ye mwa monkoto pe akei kopesa ye mwango tango azalaki kokende elongo na mobali wa ye po ya kobonzela Yawe libonzali ye bakobonzelaka mobu na mobu. Eli abenisi Elkana na mwasi wa ye alobi: Yawe akabela mwasi oyo bana basusu awa asili kobonzela Yawe mwana moko. Na nsima bango babale bazongi omboka. Pe ya solo Yawe akanisi Ana azwi zemi pe aboti bana babali basato na basi babale. Pe Samueli moke akoli omiso ma Yawe. Samueli wa yambo mokapo ya mibale molongo ya 12 kino 21. Ata soko Ana abonzelaki Yawe mwana wa ye, kasi azali koyoka mpasi na motema na yango Nzambe akabelaki ye bana basusu. Toyebi te Samueli azalaki eyano ya libondeli wa mwasi sembo. Yawe akobongisa Samueli pote amema kimia okati ya ema wa ye. Molongo ya 27 kino 29. Nazokoba na botangi. Moto moko wa Nzambe ayeye pa ya Eli alobi na ye: Yawe alobi boyi: namiyebisaki na bato balibotali ya nkoko wa yo otango bazalaki baumbu ba Farao o Ezipito. Okati ya mabota maso ma Israel, naponoki nkoko wa yo azala nganga Nzambe wa ngai. Abeleme na altare ya ngai, atumba mpaka ya malasi pe alata efode omiso mangai. Natikelaki bato balibotali ya yo biloko binso bana ba Israel bakobonzelaka ngai. Pona nini ozali kosantola mbeka na mabonza maye matindaki te babonza mango ondako ya ngai? Pona nini kati ya ngai na bana bayo opusi kondima bana bayo? Okoleisa bango na biloko bileki elengi biye bana ba Israel bazali kobonzela ngai. Samueli wa yambo mokapa mibale molongo ya 27 kino 29. Eteni eye moto na Nzambe asangeli Eli etumbu eye ekokwela libota lia ye ebakisami awa bobele na sima. Profeta moko wa Nzambe ayei koyebisa Eli nkanda wa Nzambe. Akobanda na koloba ndenge bazangi kotosa mosala ya banganga Nzambe. Akoloba na ye pona nini Eli apusaki kondimela bana baye. Mwana akoli azwi nzoto makasi pe akomi na bwania, pe nguya ya Nzambe ezalaki na ye. Yesu akoli pe akomi na bwania omiso ma Nzambe pe ma bato. Luka mokapa 3 molongo ya 14 topumbwe molongo ya 52. Na libotali ya Eli, bana bazalaki na botosi te ya esika ya ema. Manso wana ezalaki likolo ya Eli, oyo azangaki kopesa bana bayetoli, na yango Yawe akopesa bango etumbu. Molongo ya 3 kino 34. Nazokoba na botangi. Yango wana Yawe, Nzambe wa Israel alobi: Solo, nalobaki te, bana bayo na bana balibota lia nkoko wayo bakotambola omiso mangai seko. Kasi sikawa ekozala lisusu bongo te, po ngai nakokumisa baye bakumisa baye bakumisi ngai pe baye bakinoli ngai na kotala bango mpamba. Yawe alobi bongo: Tala, mikolo mizali koya na kosilisa bokasi bwayo pe bwa bato balibota lia nkoko wayo. Mobange moko akomono lisusu olibota lia yo te. Okomono moto mosusu pene na ndako ya ngai. Okomono malamu manso ye akosala bato ba Israel, kasi o libota lia yo moto moko akokoma lisusu mobange te. Nakobomba moto moko wa libota lia yo pene na
altare ya ngai mpo ete alembisa miso mayo mpe ayokisa yo motema mpasi. Kasi bato banso balibotali ya yo bakokufa na mopanga. Makambo maye makokwela bana bayo babale Ofni na Pinekasi, makozalela yo elembo ya maye nalobi bango babale bakokufa se o mokolo moko. Etumbu ya makasi ekwei na yango moto moko te wa libota ya Eli akotikala penepene na altare. Na yango miango mikomonana na biteni ebele. Ya liboso emonani na liwa ya bana baye babale. Na sima mokonzi ya liboso wa Israeli Saule akoboma bato balibota wa Eli, pe na suka mokonzi Salomoni alongoli nganga Eli o mosala wa ye. Molongo tuku 35 ino tuku 36. Nazokoba na butangi na kusangisa molongo kino na suka lia mokapo. Nakopono nganga Nzambe wa lobotosi, moto akosala lokola motema wa ngai motindi. Nakosala te libota lia ye litikala seko pe litambola tango iso omiso ma Mesia wa ngai. Pe soko moko wa bandeko bayo akotikala na ino, akoya kugumbamela ye po azwa ata mwa mosolo to eteni ya lipa, pe akoloba: nabondeli yo, ndima ngai o mosala ata nini mwa bonganga bwa yo, nazwa bongo mwa lipa na lia. Samueli wa yambo mokapa mibale molongo tuku 35 kino tuku 39. Na ebandeli ya koyangela ya Salomo, mateya oyo etalaki moto babengi Tsadok, oyo azali wa libota wa Aaron, ndeko wa Mose pe nganga Nzambe wa liboso wa Yawe. Tsadok afandi okati ya bonganga ya Nzambe wa Dawidi, pe libota wa ye ekozala na ye olisolo mobimba wa ba Israeli. Ezali mokitani wa Tsadok azalaki nganga Nzambe otango Yesu ayaki o mabele pe kino mobu tuku sambo na tango ba Roma babebisaki tempelo pe na kolanda mobeko ezalaki suka ya mayangani ya bana Israeli. Bokweisami ya libota la Eli ekeseni na Sauli, oyo azalaki mokonzi wa liboso wa Israeli oyo mokitani akokoma Dawidi. Mokapo 3. Tokomi na mokapo ya 3 wa buku ya yambo ya Samuel epai Nzambe abiangi ye. Kino awa Yawe azalaki kolakisa mokano na ye liboso ya banganga Nzambe na mabende mibale oyo bazalaki kobenga Urim na Tumim. Nzambe atongi nanu mosala ya esakoli pe sima bokonzi. Na kobanda na Samueli banso bakozala balobeli ba Yawe. Elenge Samuele azalaki kosala mosala ondako esantu ya Yawe omiso Eli. Oeleko na Yawe azalaki koloba na bato mingi te. Amilakisi se mbala yoko na yoko na yoko. Samueli wa yambo mokapa 3 molongo ya yambo. Samueli akomi elenge. Na kolanda bonkoko pe moko oyo batalisi na buku wa bazuzi. Bana Nzambe bakweyisamaki kaka na banguna te kasi pe na mambima elimu. Molongo ya 2 kino 10. Nazokoba na botangi. Mokolo moko Eli alali ondako ya ye. Miso maye mabandi kolembe. Azalaki komono lisusu malamu te. Mwinda mwa Nzambe mozalaki na ino kopele tango Samueli azalaki kolala o ndako esantu ya Yawe pene na sanduku wa bondeko bwa Nzambe. Yawe abengi ye: Samueli, Samueli. Oyo andimi: ngai oyo. Akei mbangu epai ya Eliya alobi: ngai oyo yo moto obengi ngai? Eliya alobi: nabengi yo te. Mwana, zonga pe kende kolala. Samueli atelemi pe akei epai Eli alobi: ngai oyo yo moto obengi ngai? Sikao Eli ayebi te Yawe moto azalaki kobenga mwana. Alobi na Samueli: kende kolala. Pe soko abengi yo lisusu, oloba: loba, Yawe mosaleli wa yo azali koyoka. Pe Samuel azongi esika ya ye ya kolala.
Yawe ayei kotelema penepene na ye, abengi ye se lokola mbala ya liboso. Samueli, Samueli. Samueli azongisi, loba, mosaleli wa yo azali koyoka. Samueli wa yambo, mokapa misato molongo mibale kino 10. Yawe abengi Samueli asalela ye, pe ye ayebaki tete mongongo mosusu mokoki kobenga ye soki Eli te. Mokonzi abengi ye na mongongo ya se pona abangisa ye te. Na sima Eli moto oyo Samuel atielaki elikia akolimbolela ye te ezali Nzambe oyo abengaki ye. Molongo ya 11 kino 13. Nazokoba na botangi na bokuse. Sikawa Yawe alobi na Samueli, etikali moke nasala likambo linene o ekolo Israeli. Likoyokisa bato mpasi o matoi. Sango bakoyoka na matoi ekoyokisa bango mpasi. Mokolo mona nde nakokisi makambo mampasi maso nakanelaki libota lia Eli. Okoyebisa ye te nabwaki libota lia ye seko. Pamba te ayebaki te bana baye bakinolaki Nzambe pe apesaki bango etumbu te. Samueli wa yambo, mokapa misato, molongo ya 11 kino 13. Maloba Samueli ayokaki ya Yawe ezalaki na bomoko na maye. Profeta alobaka te makambo mampasi manso oyo Yawe akanelaki libota lia Eli. Eli asabolaki bana baye na mabe bazalaki kosala, kasi miango mazalaki na tina lisusu te pe maloba yango etutaki mitema ya bango te. Na kokamwa libota wa Eli ekobaki na mosala ya bonganga mibu 300. Kino mokonzi Dawidi akolongola nkoko wa ye pe bakotia Chadok. Molongo ya 15 kino 17. Nazokoba na botangi. Samueli azongi kolala mpongi. Na tongo akei kofungola bizibeli bia tempelo ya Yawe. Abangi koyebisa Eli limonili. Kasi Eli abengi ye. Alobi, Samueli, yaka. Samueli andimi, ngai oyo. Eli atuni ye, Yawe alobi na yo nini? Obombela ngai eloko te. Soko obombeli ngai ata liloba lioko, Yawe asala yo mabe, pe abakisela yo na ino mabe masusu. Bongo Samueli ayebisi ye maloba manso. Abombeli ye eloko te. Eli alobi, azali Yawe, asala manso lokola alingi. Samueli wa yambo, mokapa misato, molongo ya 15 kino 17. Samueli ayebisi Eli maloba manso. Abombeli ye eloko te. Ezali ebandeli ya mosala wa ye ya kosakola. Molongo ya 12 kino 21. Na silisi mokapo. Samueli akoli. Yawe azalaki na ye pe akokisi manso alobaki na ye. Bato banso ba Israel, banda Dan te Berseba, bayebi te Samueli akomi profeta wa Yawe. Yawe akobi ko milakisa omboka Silo esika amiyebisi na Samueli. Samueli wa yambo mokapa misato, molongo ya 12 kino 21. Ezali kokamwa te Nzambe atikaka nanu bana babali babale ba Eli baleki na esambi mbala yoko te, kasi Nzambe atikaki bango bakoba na mabe. Kino lisakoli wa ye ekokisama likolo lia libota wa Eli. Nzambe alakisi mokano wa ye na biloko babale ya bibende, Urim na Tumim, oyo banganga Nzambe bazalaki kobimisa na libenga ya efode, elamba wa banganga Nzambe, na biloko babale ya bibende, moko elakisaki elembo ya kondima, na mosusu elakisi koboya. Lolenge balobi banda Dan te Berseba, elingi koloba bato banso ba Israel ya Dan o nordi kino Berseba o sudi. Na Samueli, bato banso ba Israel bayebaki te bazali na profeta wa solo oyo abotami onzela ya losambo wa mwasi ekomba. Pe baboti baye babonzaki ye na mosala ya ema. Azalaki mosali malamu pe kotosa Yawe. Na bongo akomaki nganga Nzambe monene wa Israel. Otango ena bafilisi babundisi ba Israel.
bana engumba eye bautaki yo esanga ya Kreta pe penepene ya mai eje. Bazalaki koniokolo mboka ya Kanana otango ya Barama, mibu nkoto ibale liboso ya mbotama ya Yesu. Tongaki bingumba mitano osudi wese ya Palestine. Bazalaka kosambela nzambe wa ebandeli oyo azalaki elembo wa mbisi. Kino bakomi Palestine, babandi kosambela nzambe Dagon, oyo nzambe ya kaki. Bafilisi bazalaki bapagano ya solo, po bango bazalaki kosala na bwania na bango banzambe. Na yango nzambe amimonisi po na ngambo moko apesi biso makomi pe na ngambo mosusu apesi Yesu Kristo, oyo alakisi biso nzambe pe ndenge na kombo ya nani tokoki kozwa bolimbisi ya masumu pe kozwa bomoi ya seko. Touti kolanda mokapo ya mibale, molongo ya tuku mibale na mibale kino mokapo ya misato, molongo ya 12 na buku ya Samueli wa yambu. Na mokapo ya mibale, molongo ya tuku mibale na mibale kino tuku mibale na libwa, tomoni lolenge batalisi biso ete Samueli azalaki kosala mosala o miso ma Yawe. Ezalaki ye na ino mwana asili kolata efode, elamba banganga nzambe bakolataka, elamba ya malekani. Mama wa ye asoneli ye mwa monkoto pe akei kopesa ye mwango tango azalaki kokende elongo na mobali wa ye, po ya kobonzela Yawe libonzali ye, bakobonzelaka mobu na mobu. Moto moko wa nzambe ayeye pa ya Eli alobi na ye, Yawe alobi boye, namiyebisaki na bato balibotalia nkoko wa yo otango bazalaki baumbu ba Farao o Ezipito. Okati ya mabota maso ma Israel, naponoki nkoko wa yo azala nganga nzambe wa ngai. Abeleme na altare ya ngai, atumba mpaka ya malasi pe alata efode o misoma ngai. Natikelaki bato balibotalia yo biloko binso bana ba Israel bakobonzelaka ngai. Na molongo ya tuku misato kino tuku misato na motoba, tomoni lolenge atalisi biso awa, Nzambe wa Israel alobi, solo nalobaki te, bana bayo na bana balibotalia nkoko wa yo bakotambola o miso mangai seko. Kasi sikawa ekozala lisusu bongo te, po ngai nakokumisa baye bakumisi ngai pe baye bakinoli ngai na kotala bango mpamba. Yawe alobi bongo, tala mikolo mizali koya na kosilisa bokasi bwa yo pe bwa bato balibotalia nkoko wa yo. Mobange moko akomono lisusu libotalia yo te. Nakopono nganga nzambe wa botosi, moto akosala lokola motema mwangai motindi, nakosala te libotalia ye litikala seko pe litambola tango iso o miso ma Mesia wa ngai. Pe soko moto wa bondeko bayo akotikala na ino, akoya kumbamela ye po azwa ata mwa mosolo to eteni ya lipa. Tala maye tomonoki na mokapo ya mibale, molongo ya tuku mibale na mibale kino tuku misato na motoba. Na mokapo ya misato, batalisi biso ete na mokapo moye, eyi mokapo Yawe azalaki kolakisa mokano na ye liboso na banganga nzambe na mabende mibale oyo bazalaki kobenga Urime na Tumimi. Na mokapo ya misato, na molongo nango ya yambu kino 13, tomoni batalisi biso ete elenge Samueli azalaki kosala mosala ondako esantu ya Yawe o miso ma Eli. Oeleko ena Yawe azalaki koloba na bato mingi te. Mokolo moko Eli alali ondako ya ye, Samueli
azalaki kolala ondako esantu ya Yawe penepene ya sanduku ya bondeko bwa Nzambe. Yawe abengi ye: Samueli, Samueli, oyo wandimi ngai oyo. Kei mbangu epai ya Eli alobi: ngai oyo, yo moto obengi ngai? Eli alobi: nabengi yo te, mwana, zonga pe kende kolala. Samueli, Samueli atelemi pe akei epai ya Eli alobi: ngai oyo. Alobi na Samueli: kende kolala pe soko abengi yo lisusu oloba, loba Yawe, mosaleli wa yo azali koyoka. Pe Samueli azongi esika ye azalaki kolala. Sikawa Yawe alobi na Samueli: etikali moke nasala likambo linene o ekolo Israeli, likoyokisa bato mpasi o matoi. Sango bakoyoka na matoi ekoyokisa bango mpasi. Na molongo ya 15 kino 21 batalisi biso lolenge Samueli azongi kolala mpungi. Na tongo akei kofungula bizibeli bya tempelo ya Yawe. Kasi Eli abengi ye, alobi: Samueli yaka. Soko obombeli ngai ata liloba lioko, Yawe asala yo mabe pe abakisela yo na ino mabe masusu. Bongo Samueli ayebisi ye maloba manso, abombeli ye eloko te. Samueli akoli, Yawe azalaki na ye pe akokisi manso alobaki na ye. Bato banso ba Israel, banda Dan te Berseba, bayebi te Samueli akomi profeta wa Yawe. Tala na bokuse mai, touti kolanda na mokapo ya mibale, molongo ya 22 kino mokapo ya misato, molongo ya 10 na buku ya Samueli wa yambo. Tika ete Nzambe ayeba na kopambola bayebanso bazwaki libaku ya kolanda biso mokolo na lelo, boboto na nkolo, kimia na Nzambe oyo mokili ekoki kopesa te eumela amabota eye ezwami bino bipai nyonso bozali na kombo na Yesu Kristo. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia. Moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee, ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimiseli ya Transworld Radio. Pona koluka koyeba komela biso na esika oyo. Uvira, RDC, quartier Rombe, Zela Tope Avenue Mwenga, numéro 10 na misa Tope 13, okoki pe kozwa biso na nzela ya singa Tope téléphone, plus tukomi bale na mine, tukomi sato na libwa, tuku libwa na misato, zomi na motoba, tuku mitano na moko, tuku sambo na misato. Komela biso pe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.